na mwasi atiki ba poala nzoto ebele kobanga te kenjelo nazoleka bakulu na bazali bakosalanga mabe lokola uti bie ba ambiance na ye azobanga te mokomona jeune fille nzoto mikie boye aza kosigné papa moko tala mulayi munene boye balala neti lobi na to nzela ya mwasi ezali lokola élastique oui. Mais kofungama nango eza lokola moto mwene munoko na ngeza bo nakoyi kozwa micro oyo nakota ona kata mongongo na ngai mobali to ndeko mwasi alamuki na tongo akozwa nzoto na yeso tibasi otali na se ya sous-vêtement na yo soko fungolo komona lokola mwa alati préservatif ata misato po abima na mwasi soki babimi na mwasi bayeba kabwani après 20 jours 30 tinda par exemple azo sa mobali basi ebele papa oyebi ke ngai alinga mpo na yoka bien il faut luko sisenga okotisi na kati ya nzoto na yo ofibi boye ososala okomisato nalala nzala te mabele na yo elali so nzala te nsima na yo ekolali so nzala te bongo libulwa mandefu. Encore une fois, merci. Na abonné nous ya MP 243. Merci na papa Pépé Mandafou et maman Nathalie Kalaba. Vraiment, abonné nous ya MP 243. Vous pouvez faire confiance, vous continuer à s'abonner massivement, vous continuer à partager le lien émission à Bino au Ezali Keno désormais votre humble servant Katikatala Ndolekana MP 243 et sika oyo ma solo et sika to banoko panzante ke sika to solo la nyonso o Ezali ma solo etalara na cadre YouTube pourquoi pas ma solo nyonso bino bolingelara biso nazanga morote na plateau nanga ensemble na ndeko na ngai leo na sepela ko yambaye ye nanga to ba ko solo la na makambo o etali bokono santé la santé n'a pas de prix mais kotala ndenge tozo tambola na ndenge tozo zalela na ndenge pe la santé ngo ya biso père mo pe zali faux to kana ko solo la na ye azali docteur monganga ngana ya ensemble te ba ko solo papa na ngai mbote mingi. Mbote maman Kati. Et aux amalamu, on s'est présenté Dr Kali, mais on peut passer dans 4 cas globe terrestre. Merci beaucoup. Moi, c'est Dr Kali Ngunda. Je suis médecin radiologue. Tout court, hein? Je suis médecin radiologue. On a plus ma santé. Je suis chef des travaux. Na université na Inimika donc université du Mika où ils na Matongé nazali chef de travaux na Omeko donc où ils non non Omeko awa où ils Meza Mesco institut supérieur nango institut supérieur d'enseignement médical et pas wap na pesaka cours na ba université en caractère ya imagerie médicale. Merci beaucoup Yomoko asali présentation naie. Mais docteur Léon na lingi na solo na tina ya maladie psychosomatique. Ekozamo malamu mekana ko limbolela biso po eza un peu terme na bino quoi. O mekana ko limbola bandeko bazolanda biso. Merci beaucoup maman pona motuna. Outi kotuna ngai motuna ya koyeba maladie psychosomatique. Quand nous parlons de psychologie, donc nous voyons déjà la tête. Et somatique, c'est juste de maladies liées au cerveau. Des hémorroïdes, des infections, la stérilité, la frigidité, l'impuissance sexuelle. Donc, toutes ces maladies-là, sont focalisées dans la psychologie. En fait, elles sont liées à la moto. Au moni, soki ozolia biloko akokauka mingi okosala constipation ekomema na hémorroïde basi balobaka nazosalela soki nazokota toilette omona mwana jeune fille azokende toilette oyo baza lupango 15-20 personnes azokende azobike nonga nasalelaka po azoboya kosalela toilette wana commun azobakia kozwa infection bainfection eyaka plus na makambo ya toilette te balongola yango deja na mutu na bango ata mwasi avandi na po na ye oyo asalela yango ye moko me otumbe fi wana azaka na mobali moko me excuse pourquoi azwaka infection des infections sexuellement transmissibles et se transmettraka kaka par le voie sexuelle donc bosangani ya mwasi na mobali soki bakutani nde yango wana ekopesa infection donc basi balongola na moto na bango ke soki nasaleli po na ba toilette commune nde na kozwa ba toilette commune oui des infections peuvent être là par exemple
moto auti kosala sel na ye auti toilette ozwa ba toilette à cuve asali salité na ye abimi akei abwaki mai sikoyo température wana azwi nini couvercle ya toilette akangi sans pour autant mopepe bima. Alors ndeko mwasi ntango akoya po avanda soki avandi nzoto na ye ya bomwasi ekofungwama aération to ébullition ya gaz wana ekozonga na kati ya nzoto ya mwasi microbe aérobique non ekokota na kati ya nzoto ya mwasi mais yango ekoprovoke bokono te po aluka bota te sikoyo bokono ya mwasi oyo ekoya na nzela wana basi omona mwasi atiki bapoile ya nzoto ebele bapoile eza ebele tala suki motu excusez okomona na suki na yo boye suki tolobi plante te suki okomona na suka kuna soki ekomi na suka okomona ekabwani na mibale sikoyo ntango mwasi bazosangana na mobali bapoile wana ekozonga na kati ya nzoto ya mwasi oyo eza moke ekose detache ekatani etikani na kati ya nzoto ya mwasi ntango ekotikana na kati ya nzoto ya mwasi nzoto ya mwasi yango moko ekotinda ba ange gardien to basoda ya nzoto balinga bapermettre microbe wana eluka kopusana te yango tomonaka soki ngungi aswi yo ekomona esali tache moko ya rouge evimbi place wana eza ndenge moko ezalaka na kati tache wana ezalaka ndenge nini ntango ngungi aswi yo baglobule blanc eye kosala mpo empêche infection wana ekabwana ntango eyekangisi yango esika moko lokola ya ngungi vene nango ezalaka makasi te mpo luka epropage yango bomona ekokauka mpo moma moko ekosila mais lokola ngungi apesaka kaka mikolobe oyo tobengaka ekomisaka moto malaria nde yango eyaka siko malembe ezwa ekokota kokanta te soki ngungi moko aswi yo nde ozwi malaria oyo ekoyisaka bato te ifo mpena oyo kaka apesaka bokono wana okomona ndeko ya basi babangaka eloko oyo bato babangaka te mais basi babangaka eloko oyo bato bazomona yango normal. Par exemple okoki kozwa ndeko mwasi akolekala nzela na akouta par exemple awuti biyengane na osho avandaka par exemple na masina oyebiki ya kobanga teke nzela oyo nazoleka bakulu na bazali bakosalanga mabe lokola awuti baambiance na ye azobanga te mokomona jeune fille ya nzoto mikie boye aza kosinye papa moko tala molai monene boye balala neti lobi na ntongo donc wana babangaka te siko papa na nde mobomi be papa na nde nini mais mobomi monene yango wana mama parce que babiloko na biso ezalaka na mwa kilo ezalaka na mwa poids na oyo epezaka te makambo wana nzela ya mwasi ezali lokola élastique mais kofungwama nango eza lokola moto mwene munoko na ngai eza boye nakoki kozwa micro oyo nakota yango na kati ya mongongo na ngai soki micro mutu nango eza ya monene ekokokota te keluka epasolanga awa wana eza danger te ezokoma keno mwasi azokoma na niveau ya kobimisa mutu ya mwana eza est-ce que basi nyonso tu abimisaka mwasi abimisaka mwana mwasi nyonso tu abimisaka mwana te ntango azokutana na mobali okomona mwasi na mobali balingani ngai kalingunda nalingi kati koma mwasi na nga tomona ino lelo tolati préservatif lobi tolati préservatif lobi okuna tolati préservatif mais 4e jour toloba et si tomesani déjà tosala kaka bongo tokotala na biso non mwasi soki otali mwasi soki osengi ye préservatif abangaka biloko mibale abangaka zemi na sida ayebi te ke bokono mosusu ezali mpe oyo ekoki koboma ye koleka sida ezali bokeseni ezali entre IST na MST IST ezali infection sexuellement transmissible MST ezali maladie sexuellement transmissible. C'est vrai, bon, ezali différence. Quand nous parlons de l'infection, omoni ndeko mwasi tolobi makambo ba infection ndenge yaka na banzela ya mwasi na mobali ne tolobi ke suki soko ekatani eyoko kota na kati ekopola na kati après bandi koya ko évoluer malema etie kokoma bokono makasi après ton ba yoko sangana ndoto na mobali okoki kosala expérience moko ozwi molangi vert ya pembe osali fulufulu ya savon na kati ozwi babiki oyo tokomelaka ya pembe wana oyo tobandaka kokende yango na classe na kala mpo tosala bapublicité nango te olongoli mitiopo nango na kati ozwi biki wana obandi kotuta yango na kati boye ntango okobimisa okomona fulufulu ekoti na kati eza lolenge moko mwasi na mobali soki baza kosangana ndenge mikolobe ekowuta pa ya mwasi eza kokota pa ya mobali or lelo ezali pratiquement impossible mwasi moko azala na mobali moko to mobali moko azala na mwasi moko donc baza kosala nini façon ya kose transmettre bokono
na ndenge wana ngana kati tokutanaka soki ngana kati tosilisi na kei na zui aziza pa kei akei azui kuna kaliazi après kati non yo pe kati okei kokutana na réalisateur na yo réalisateur na ke kokutana na moto mosusu aye kovanda après toye kozonga na sikoyo lokola ye amemi ya ye fulu nga pe na memi yanga fulu toye kotika pa na yo nga soki na yeki na bafulu misato ye na fulu mibale tant tokosangisa nga na zwi de na ye na 3 na ngai ekomi 5 ye pa zwi 3 na ngai na de na ye ekomi 5 après tobandi koya kopesa ngo bato okomona na bokono par exemple ya sida tango yaka tolobi maladie neti sida ekotaka lokola infection tango yaka lokola infection na libanda yaka lokola arène soki ekoti na kati ya noyo ekose déguisé ekoma lolenge lokola ekuti ba globule B ezali ndakisa lokola omoni ndenge mama shako akufi awa moto mosusu akoya komikota na kati bakanisi artiste et comédien et pourtant azali artiste et comédien te akoya na lolenge nini akolinga zaka na ba logique ba façon ndenge nini kaka ba artiste et comédien bazali donc bakokota ye akoti pe na kati botuni groupe na nga sala na groupe moko leka par exemple na chaîne boy bozala no ta vérification te mais bomoni kaka za artiste oh mutu wana aye par exemple aza birode aza mutu aner aye pona ko vérifier ba information tango akoya ayebi sikoyo ke bato yo o azoloba déjà mabe ya président o azoloba mabe ya gouverneur o azoloba mabe ya nani manini ezaleli akozwa sikoyo azwi lolenge na bango après akoya sikoyo ko balukela bango tango akomona déjà ki ayebi déjà ki o azalaka bo wala sikoyo tango akoya ko bima sikoyo aye kokoma na bokono tobengi maladie sida donc nangi naloba na bato soki balobi na yo ozali na virus VIH sida kobanga na yo te okoki kovanda nango ata 1000 ans na nzoto na yo mais soki balobi na yo ke okomi na bokono ya sida wala penda ndeko tikali kaka nzambe mutu parce que sida ebebisi penda ba anticorps oyo ekoki kobundela yo atomeli bakisi ya lolenge kani ekotikala kosala lisusu efe moko te pourquoi parce que ebebisi déjà banzoto na yo yango tolobi infection plus okomona ngo ndenge ezalaka ndeko mobali to ndeko mwasi alamuki na tongo akozwa nzoto na ye swati basi otali na se ya sous-vêtement na yo soko fungolo komona lokola mwa ba perte blanche moko ya pembe wana lokola mwa miyoyo na se ya kaleson na yo to mobali asimbi peni na ye abalusi ameki kofungola na kati akomona lokola mwa mafina to fina na kati mais tango soit ozokende kosuba ozoka lokola mwa bapilipili mwa bachatouillement tozoka pasi na se ya libumu mwasi akoyeba ndenge nini ke nsima mikolo boni keno mobali oyo nabimaki na ye apesi ngai bokono pe mobali akoyeba ndenge ezali lolenge ya anticorps ya moto yango biso toza koloba mpona babokono ndeti ya bokono ya sida napesi yo exemple ti ngano tokutani nga nake nabimi na mwasi wana ki abimi na mobali mosusu yo mpoki obimi na mobali wana mpa ki abimi na mwasi mosusu sikoyo soki tomoni par exemple oyo nga nabimaki na ye abimi na mobali mosusu mobali wana kuna nga mu na ye na maladi ti na ye nazwi mpa na yo ti nga nake napesi mwasi aki apesi mobali mosusu sikoyo mobali wana soki akei kosala teste ya VIH sida bakangi na bokono soki mbala mo makanisi ne koya bimaki na mwasi akoyeba abimaki na ngai nga na koyebaki na bimaki na yo sikoyo bakobengisa biso nyonso parce que yo kowangala nga na wanga yo bake no nga nazwi mpa na yo mpo bike yo ozwi mpa na nga ntango bakomema biso na hôpital bake kosala biso teste bakoyeba moto oyo sida na ye eza avancé soki babi ke par exemple kati esali 50 jours kali esali 40 jours oyo nga napesaki esali 30 jours oyo wana azobela esali 20 jours mais oyo wana emanifeste parce que baanticorps wana ezalaki déjà makasi te sikoyo bakoyebaki nao na bango nyonso tu moto apesi bango ezali kati alors maintenant nde sikoyo lokwa tokomi déjà na étape oyo ya VIH badécouvrir biso tokozala na sous-traitement oyo ekopermettre ke bokono wana ezali nango na kati ya ndoko na nzoto mais ekose développer lisusu te ezali lokola boye koyeba rebelle moko aza na kati aza na minduki na ye na bamachete na banini ezali donc boye déjà boentouré ye azomona soki abi abeta lisasi boye donc ekoboma lango te parce que azwi baposition basoda baza te yo oza na masasi mondoki eza na 10 balles mais bato batelemeli osikoyo 80 sikoyo obanda kosala lokola ozobangisa bango mpo bato wana basala lokola bapanike mais bato wana soki bayebi ke masasi na yo eza kaka na 10 balles bakolinga batinda bato 10 oboma bango mpo baluka barécupere yo mpe sikoyo kobanga kotire parce que soki oyebi ke osilisi bato wana bakosila na bokono ndenge nzoto ya motu ezalaka sikoyo soki ozali kozwa sikoyo traitement na yo mpona bokono ya sida
wana nde kozala protégé mais soki okomi na négligence parce que bakopekisa yo kosala kolinga basi te kosala misala boye te kozala boye te kozala boye soki ozwi kaka condition wana okoki kosala ata 50 ans ata 60 ans mais oza na bokonono ya sida okoki ozomela kisi na yo okozala protégé ekozala na moins de risque ya kose transmettre bato ebele bamonaka azotuna jeune fille bolingani na ye biseke no tobima na préservatif babite ngai nalingaka yango te mafuta wana esalaka mabe na mutu oyo mama kati tozoloba alati préservatif ata misato po abima na mwasi soki babimi na mwasi bayebaka bwani après 20 jours 30 jours bayebisi eke mwasi wana akufaki na bokono ya sida mutu alataki préservatif ayebi ke alataki préservatif mais akozala toujours na kobanga pourquoi parce que azokokanisa lokola sida ngo emataki eye ekoti boye après eye kozonga na kati bato mosusu bamitunaka question que est-ce que kosembrase moto akoki kozwa mpe bokono ya sida est-ce que kosala rapport sexuel na nsima na anus moto akoki kozwa sida est-ce que kosala pipe to kosise penia mobali moto akoki kozwa sida nalobi na bato iyo okozwa bokono ya sida tobandi na monoko mama kati ozalaka soko lamuki na tongo ozwi brosse à dents pamba ya kobrose ntango ozobrose kaka minu boye soko tie boye ebwaki soi omoni makila ebimi babeti yo likofi parce que yo ozolingaka ozoka na monoko expérience mosusu ndenge naloba ntango moto azali kosise peni ya mobali tozali kosise sexe ya mwasi mais kaka ndenge makila wana ezobima na nzoto kaka mpe makila wana ndenge ekoki kose transmettre na nzoto ya mwasi to ya mobali ata mibali ata basi ata mwasi na mobali bazali na 80% ya kose transmettre infection bokono nyonso tu oyo ekoya na nzela ya makila sikoyo nini tokoki kosala mpona kobanga kota na kati ya bokono yango mais il faut se protéger mama ngano tolingani yango moni na baeglise bakomi olobaki oyo bato ebele baza kofacilite bato d'abord il faut tosala bateste ya paternité ngano tolingani ata kokati oza kobrille ata namoni kokabelaka yango osungaka nga soki toke kosala baexamen ya électrophorèse na kutu oza as nga mpe naza as nakolinga tobalana te quelque soit bolingo yango parce que ntango tokosala aa as suka ss ekozala alors na tokabwana na biso totika sentiment soit toza biso mibale tondimi tovivre na yo mwasi na mobali lokola mindele basalaka sans bana là c'est autre chose mais ke ngano tobalana mpo soki tozwi bozwi na biso esilaka kaka na makambo ya bana omoni ke yo moko oza conscient obi ke kuna bazobeta masasi mpenza kao na kao bazotirane yobi te nzambe akobatela nga na koleka wana na kokufa te mama tu te trompes papa tu te trompes il faut toujours te préserver bapréservatif basali yango mpona komibatela eza kaka mpona bokono ya sida te okomona mwasi azobanga zemi mais azobanga bokono ya sida te okomona mwasi azotinda par exemple azoyesa mobali basi ebele papa oyebi ke ngai alingaka mpona yoka bien il faut luko sisenga mais ntango olingo sise kaka oyebisi kaka bozolia na mbanga ndenge naloba eloko moko mutu normal devant sexe azalaka inconscient mais mutu inconscient devant sexe akomaka normal pourquoi déjà olingi osala rapport na mwasi oye moko banda botama nayebi te mama kati na kotuna motuna te mais nalingi nazwa kaka mwa omeka mpe koeklere nga depuis ozala kati oyebi makambo ya mabe na ya malamu na obi teke koyeba mibali osozwa mosapi na yo okotisi na kati ya nzoto na yo ofibi boye ososala motuna ezanga nde muna kotuna non nalobi tozosolola nano okota te mais sikoyo pourquoi bolingaka mobali azwa monoko na ye akota na se ya nzoto na mwasi mais na basi oyo balingaka yango mais c'est pas donné okomona mwasi par exemple kati biso no tozali pa mama na matanga mama shako kati auti par exemple ebandal asokoli na ndako na ye tozwa kaka ndako no eza par exemple na chibango kaka na mpona place hôpital ya omeko ezalaka oza kaka wana ozwi taxi osokoli otamboli kaka 3 pas ozwi mama au taxi ememi yo oye etiki yo kaka na coin ya avenue de stade na station otamboli makolo ti awa je crois que ndenge obimi bo ndenge abimi bo biso tosokoli mais ntango okokóma na ndako okomi siko place mobali aza ozoloba na mobali akota cave mais papa il y a des mibali oyo bango moko mpe balinga yango mais mama bolinga te bango moko nde balinga bolinga te d'abord
eza d'abord lisumu na miso ya nzambe. Oui. Edede tant bozosala yango ozozwa soi na yo oza kotinda yango epai ya mwasi ngana tosambrasaka n'est-ce pas ngana kati tozolia na mbanga mais soki totelemi biso mbaye tozosolola na kati so epumbwe eye ekweleli yo na mbeba osalaka nini okopangusa mpo na nini parce que omelaka quantité na ngai sikoyo soki ngai naza na tuberculose oyebi te devant mobali oza kosambrase mpo eza pratiquement impossible moto alobake nga na obela tuberculose mais moi je suis un témoignage j'ai été tombé victime ya tuberculose nazwango na lole pa ya mwasi ntango naza encore moi na classe na 6e des humanités nazotanga na biochimie de njili nazalaki na 6e des humanités nalingi fi moko aza na Paris sikoyo tolingani ne toye kovanda fi wana bande koya kotala nga chaque taka bana 6e olingi mwana moko aza na 3e 4e azoya kotikelo biloko ya kolia mwana na yiba na $500 apesanga nazobanga kolia mbongo mwana moke malingaki nzoto kanisa so eloko nini après 10 jours après naye kobela ntango naye kobela tolala un certain butu na mbetu na toka lokola basopelinga mai talaka toanda osala biochimie na ntongo nango bamasa bayebela bima nake sanza na sanza makila nazwi elamba ndenge ezalaka osandi ozwi elamba na tricot lataki opangusi na monoko na lalisiko na lupangu wana tozalaka na mama moko nayebi te soki mama ngo akufa parce que toyoka sango akufa soki akufa ke son âme repose ape soki aza en vie gloire à Dieu mama wana azalaka na zemi na lupangu tokotaka maki sikoyo ntango mama wana abimi na ntongo bato baye kokuta makila wana mpena makila ezalaki ya babloke ya minene mpena mabanga wana lopango mobima bakanisi kaka ke mama wana sala nini alongoli zemi ntango bato bandi koya ofanda baotala ngai naye kolamuka moto asuka nabima mo bazoyebisangaki tala makila eza wana nzoto oyebi ke makila siko esali boye bakamarade mbamo baresone moseke moto aza ndoki alie misuni ya bato retour eye kosala ye naye koyebisa bango ke ngai naye kosanza siko ntango batali kotoka oyo ngai natokaki na makila na bafievre oyo nayoki mbala moko tokimi biso toketanga bacours ya biologie toye kosentir que j'étais tombé na tuberculose mais naye kolandela traitement na ngai pendant 9 mois nazwa traitement na ngai na bika elelo nakoma kotambola naza témoignage oyo nakolinga nasala tozokontinue na masolo oza monganga mais nini oyo bandeko bakoki kosala te mpona kobatela na ngai naloba boye mwasi olobi likambo ya sida awa mais tozomona bamosusu bazobota na makambo ya sida nini oyo tokoki kosala mpona komibatela ke mwana oyo aza na bato mibale baza na teint na maladi wana abima malamu mama ndenge naloba na yo boye mwasi na mobali oyo baza na sida babalani soki bazwaka bakisi na bango balandelaka yango mpenza malamu mwana bango ozala protégé mpe bayebi deja ke mwana wana mama na ye aza na sida jour ya kobota baminganga na lokola bayebi bakolinga basala lolenge nyonso tu mpo mwana na bima sain et sauve po atombe na bokono wana ya sida te nini bosalaka mpo mwana wana bima malamu benganga na numero oyo ezali affiché tokoluka tokutana parce que numero la toza na baformation oyo toza na kati ya PNMLS il y avait des photos je pourrais quand même donner kati ya luka ya kotala parce que toza na posa tosala baséminaire tokita place bato bazali toyebisa bango lolenge nini bakoya kosala mpo ke base protéger mais je ne pense pas que ngai nalingani na kati tokei tobi tosala test ya sida après lobi balobake nga naza na sida kati atolingai nga lokola nzambe okondima te nga mpe ata namoni oyo na kolinga te test moko mpe ntango tozozwa formation je sali cellule médicale ya génération faci epai wapi tozwa formation tozwaki mwa chance pendant 5 jours mpona kolanda lolenge nini moto akoki kose protéger contre bokono ya VIH sida bapesi biso lisese moko boye en fait c'est l'histoire vraie pasteur moko aza na église ya monene tokotanga nkombo na ye te pasteur wana asilisaki koteya sikoyo ndako na ye eza mosika mpo na église mpo azonga na église pasteur akomi na posa ya nzoto ya mwasi abokozwa fidèle na ye mais tant pasteur abimi aye kokutana na baprostitue na nzela alobi ke azwa prostitue wana abima na ye kaka mpo amisepelisa mpo azonga ndako na ye na makanisi ya mabe te ntango aye kokutana na prostitue wana bamemi akoti na kati ya chambre balingi babandi kobima na prostitue wana ayebisi prostitue wana nga aza mposa na bima no ya pamba prostitue wana te il faut pesanga mbongo te pasteur
ti bandi kosangana nzoto na prostituée wana après pasteur alongoli préservatif na makasi après aye koinjakelele fiona na kati fiona kangi pasteur yo se koza na sida na olingo ya kopesa nga batia panique na hôtel mais na suka na ozana baye kozwa sikoyo bato hôtel baki babengi la police tant babengi la police ezwi bango memi bango sikoyo na la police basambi mwasi alobi ke non nga nasalaka cope na ngai ya kobula nzoto pasteur oyo ayeki na posa bima na nga alati préservatif na insiste apesa nga sikoyo soki pasteur apesi nga maladi nana kobokola bana na nga pardon na chité sikoyo baye kobenga bato ya PNMLS baye kosala bango test sérologique baye kotala ke mwasi nde mutu aza na bokono ya VIH pasteur aya simbi mutu donc en voulant trop bénéficier tala pasteur place aya suki et pourtant ezalaki mpe malamu mpo mwasi wana ase découvrir ke aza na bokono ya sida yango il faut kokendaka na hôpital chaque après 3 mois mpona kosala bateste ya bokono ya aka apanga ya sida te mais mpona babokono neti bainfection oyo ezali kotambola na nzoto ya moto vraiment lelo toyambaki tanke monganga olobeli biso likambo na sida okoti mpe mwa moke na makambo ya bainfection sikoyo bandeko mpe bazolanda yo conseil na suka ya masolo na biso mpo lelo mina tokomi na suka ya masolo mpo yo so tokati yo te docteur okende na biso ti lobi donc mbala nsima mpe tokoyeba kocontinue na mateya yango kaka ya koteya boye mpe tokoluka soki koleka na PNMLS mpona kosensibilize bato babanga mpenza ke bokono ezali na likambo ya covid oyo est-ce que vraiment ezali to eza te apres tokoshite na makambo na biso corona ezali moto akosa bino te mama 3e vague oyo eza ya liseki te ngai nazoloba na bino j'avais pressenti que j'avais des signes parce que bato mosusu azoloba papa angine yango toyoka yango kaka banda kala malili wana toyoka yango kaka banda kala kosu rimi wana ezalaka kaka banda kala c'est vrai c'est la même chose parce que non eza nango kaka eloko moko mais le problème ezali nini babi pour mieux mpona celui qui cherche la paix doit se préparer la guerre n'est-ce pas soki omoni ke mpo corona wana ezwa te bateste nango eza nango gratuit ce n'est pas donner l'argent mpe traitement nango okokende na bacentre eza na aimabilité mpona kolinga kosunga yo kende okokende bakotya kaka eloko kaka na zolo awa pamba bazwi yo kaka batie yo il faut mpenza otya inti après ntango bakotya batali teste nango ezobima après résultat ezobima après 15 minutes soki batali bamoni bokono eza te tu dis gloire à Dieu mais quand cela ne tienne ke oza na corona te eza na fléau mopepe moko ezoli penda awa ezoya penda makasi okomona ozolamuka mwa banjine mwa kosu mwa mongongo soki okomi kaka koyoka solo lisusu te mama na nga aloba déjà ke okomi na étape wana alors conseil d'amis bandeko tolata bamasque to se protéger to sokola maboko ntango nyonso to garder distance na biso ata mwasi na yo ata mobali na yo yeba molenge ya komibatela parce que lelo soki yozwi corona yeba ke partenaire no azwi bana bakozwa famille bakozwa tolingi toloba boye bakongolais en particularité bakinois bazali na posa bamona ke kati akufi kali akufi tokufi ka mbala moko bato bazokufa nde na Chine bande kokufa nde bacomprendre ke corona ezali je vous dis corona ezali biso toza na bahôpital toza kotambola lelo nauti kozala na camarade moko ya médecin abelaki corona te mais ntango aye kokende na hôpital tokotanga ko mwa hôpital yango te médecin oyo bandeki kosala aye kokuta mwasi na ye aza na corona d'office basépare bango moko mpe bayuti kokuta na corona mais autaki kozwa vaccin bapesi ye vaccin abike non nga bapesi nga vaccin si nazwaki déjà corona na eza na nzoto na nga ndeni nga ndenge naloba na bino nga nazalaki victime ya bokono ya fièvre jaune je crois que ezalaki na 2018 ou 2019 comme ça na ba décembre bapesaki bato vaccin ya fièvre jaune nga nazwi kaka vaccin wana après 4 jours na ye nasali rechite makasi fièvre jaune ekotaki nga mais naye kozwa traitement nango c'est fini ata fièvre jaune ye lelo moi esalanga bokono eza te donc c'est ça. Merci nanu mpo na disponibilité na yo, merci na papa Pepe Mandafu pardon na motema ya maman Nathalie Kalaba. Merci à toi monsieur Baudouin Kanzou, Agnès motema ya Mopatas na Liège. Pour l'année plus de 143 ya Willy Moucheni koda mboka itikala moko na mboka na biso. Merci na pour la disponibilité nos docteurs. To comme na suka masolo na biso pona lelo. Nino ko koloba na bandeko nyonso bazona na 4 kwa globe terrestre. Pena ba abonné nyonso ya MP 243.
Ok. Nasi sango na nzembo tozwaki. Pardon, na peut-être caméraman au fond la poto laxa, tozwaki formation na PNMLS. Na yebi que déjà bato ya cellule médicale ba yo otala. Balaxi bisobo. Oyo na ngalo bana bino tika na bino na mutu bosongo ka lokola nzembo to imurte. Babi biloko misatu na la nzala te, biloko misatu na la nzala te. Mabele na yo ela liso nzala te. Sima na yo egola liso nzala te. Bongo libulu mandefu ogola la nzala te. Donc c'est protéger ba place wana misatu o eza na facilité à se transmettre aux malades. Donc bomba okolinga o mobali ngalinga mobala melanga nini mingi. Tango azomela minu na ye a soka cheka abrose kaka makile bimaka. Na mutu a mabele pe bimaka. Na ngina lo bana batu pe base expérience parce que na moni bande kwa mibale pe baza wana. O sangisi nzoto na mwasi. Parce que batu babaka ki o soko sali rapport na mwasi, il faut ozoka. Na ngina la basa na la bango expérience moko. Ata yo kati. Ata bato bazotala biso sikoyo. Kende sangisa nzoto na mwasi ozwa balcol au moins balcol bazoteka ba désinfectant na balcol alcool pendo zo pomper bozotya alcool wana sombango soko sisi ko sangana nzoto na mwasi olati préservatif te silisaka tango bimisi pomper alcool wana tout autour oyo ka chaleur oyo kozala o comprendre déjà que soki déjà ozokanza kozoka déjà kozoka na déjà lo laxike ozoki déjà soki bakati mutu suki ndeti bakata bino basil bakati mutu soki bazui alcool kaka na wati nde bachaka mais mutu soki te makile bimite mais pour na chaka pour la ça déjà qui est potezali alors lo lenge wana batu bamiye bandenge nini faut banga bokono o to bengi infection na sida. Bobin kana numéro zoleka wana naza pour encore répondre bino vraiment vous partager lien émission oyoza bien merci na maman Nathalie motema ya papa Pepe Mandafu hein vraiment pour la unité na monsieur Baudouin Kazu Agnès motema ya mon patas na Liège maman Ariette Nzayadio cadre kitoko kalate tozongela masolo bandeko nyso ngaka de ke bobenga suggestion tozana remarque tozana plus de 143 ya Willy Musheni vraiment bambote belé pa na yote tenda JC Kazongona na États-Unis na le roi de Michigan Pacheco Munyanga tokuta na mbala sima sonzamba lingi to malola vraiment na dédié émission oyo ciao.